Lisanga ya Leopard yekolo Congo démocratique ba kondongbana mokolo malelo na ba lion ya Teranga yekolo Sénégal na libanda ya masano ya martyr bande ko balandi balingalo kolo ya Congo mbote pe matondi mingi bipai bise bazuri baku ya kolanda biso ta Kinshasa engumba mokonzi ya République démocratique du Congo tokofungula sangu ya biso na ngambo ya palais du peuple pona kuyebisa na binote mwana mboka Vital Kamerhe aleka kibongo kusuki sa masuru na ba groupe parlementaire ba bazala kibongo koleka mpoya koyeba makanisima bango pona le kambetali investiture ya gouvernement ya mama Judith Suminwa libose ba pandi sango Vital Kamerhe abeta kilokole na lolenge loye ba regroupement nyonso ya Union Sacrée Oezali na député Zomi Komatalikolo. Député Zomi Komatalikolo pour ni pour la bourgeois ministère moko il faut avoir na député Zomi. Donc au quitter la sete na ba vice ministre Metolubaki déjà avec ça au musu ya ba vice ministre baza membre déjà ya ba mo baninga ba sangali pour ba ko mazoni ya wa monitor le député Zomi. Mais dossier si yango na isengo. Ko ba député nyonso balobi atako to sepela kite atako to zaki nakanda puisque ndeye gouvernement salema ki sepelisa ki bisote mais to lobi intérêt ya peuple et de kaliboso loko bloke mboka na bisote eza na mpasi déjà loko la pe na lobaka ngo na discours na ngai ya mokolo ba 25 biso na ebonga nalobaki na député national pour ça la nyonso azongela lolendo na ye fier na ye dignité na ye c'est-à-dire peuple a sepe la komona que député za komi lobelate baza ko lobela peuple et que député za lyona po a fongole miso aza ko surveiller gouvernement pour na botala que programme oyo mama Suminwa a premier ministre na biso ba otike na biso donc on lande lango secteur par secteur moteur au pekisangaite oya kosala musala na ete to sito yoka na mokonzi ya mboka bakolongola ye il faut mbala oyo c'est le contrat programme résultat oza kozela résultat na gouvernement donc ba ministre ba vice ministre premier ministre bozala kimia badépité bandimi oza investir mais lokola lettre na poste te bakotala programme ya gouvernement bokoya nango bakotala ba 145 territoire ba oyo bazwaki moke bakorige yango ba député ba kota est-ce que fief nanga po e bukara ki place bo est-ce que ba tia kona kati c'est ça construire un pays merci à tous les regroupements politiques merci aux honorables députés et merci à vous les quatrièmes pouvoirs les médias d'en faire large diffusion puisque l'information c'est aussi une arme pour le pays. Tiekuna na palais du peuple bande ko balandi bwe bakate yambo ya kosuki sa masoro longo na ba regroupement pe ba parti politique Vital Kamerhe yamba ki bande ko ya MLC APA pe longo balaka ki bongo na kotalisa esengu ya bango mpo ya bokutani bwango Fabrice Ngudi Kanzenza. Nantina ya kolenge la investiture ya gouvernement ya mama Judith Suminwa mokambi ya Assemblée nationale mona mboka Vital Kamerhe azali kokoba mosala ya kosolola elongo na ba regroupement politique oyo ezwami na kati ya Assemblée nationale mingi mpenza na kati ya Union Sacrée de la Nation. Mokolo malobi moleki obiloko bya mpokwa ezalaki ngala ya regroupement politique ya MLC APA te basolola elongo na mokambi ya bureau définitif ya Assemblée nationale Vital Kamerhe. Masoro mabango malekaki malamu talantina mwana mboka lenga wa lenga penzi Alexi alekaki na kolimbola yango liboso ya bapandi sango te bayambaki na boboto bonso mbela ya mokambi ya Assemblée nationale mwana mboka Vital Kamerhe oyo asengaki na bango te baleka bongo kosolola mpe koza makanisima bango yambo ya koleka na investiture ya mbulamatere ya ekolo. Alexi lenga walenga penzi atelesaki ete regroupement politique MLC APA bayanulaki na boboto bonso likambo liyango pamba te mokambi wa bango Jean-Pierre Bemba Gombo akotiaka makambo maekolo liboso ya makambo manso na boye regroupement politique MLC APA basili bongo kondima te baleka na investiture ya gouvernement eye mama Judith Suminwa azali bongo kokamba mpamba te bosenga babango bozali te makambo manso kati na ekolo
maleka kotambola na ndenge ya malamu penza lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Tole kana sangu tali bongo misra mi ambula materi ya kolo tope gouvernement pona koye bisana binote mama Eve Bazaiba Masoudi ou azere bongo ministre d'état azere koyangira mambi ya environnement pe développement durable ale kaki bongo na kosu ki sale kitali ya fungola ki na Pullman Hotel ou ta commune ya Gombe mokoloma lelo likitali yango azere bongo ya mbala ya ntuku mibale tolanda. Osuki Salikita Yambala Yantukumi Bale tope 20e réunion ya parti du partenariat pour na Zamba ya bassin du Congo. Ekutanaki na mokolo moye molongo mobimba bazalaki kokundura mokolo motali nzinga nzinga tope environnement. Oyo ezalaki bongo mokolo mwa lobi moleki. Olibakuli yango, Mama Eve Bazaiba Masoudi, ministre d'État, ministre environnement pe développement durable et kolo Congo démocratique. Nantango azoki maloba akundola ki epa ya baninga baye, epa ya bakambi mpe babiangami, baye batali mambi ya nzinga nzinga te, baye ba na kosangisa bokasi esika yoko, pona koyeba kobatela nzinga nzinga malamu peli susu, koyeba kobatela zamba na biso, malamu oyo lelo oyo, ezere kokutana na mikakatano ya ndenge na ndenge ndakisa, kokata zamba, komata ya esobe tope desertification, peli kambe talibo kaoki tope sécheresse. Talantina, mama wachopo Eve Bazaiba Masoudi, asenga kite esengeli kozwa mikano ya makasi, mpona koyeba kobate la zamba bo esengeli. Sikato yebisa na binote, mama nalikambo tope tem izalaki, kobongi sa mabele, desertification pe kobundisa bo kaoki. Zokande slogan izali mabele na biso lobi na biso tozali generation restauration epa yesusu mama Eve Bazaiba Masoudi asenga kina babianga mite banselongo baye bana kozwa mikano ya malonga mpona kokoma na mbongwana ya solo oye kopesa biso banse makoki ya kolonga libosio mikakatano miye ele kotozali na yango ekoki komema epa ina bato. Likitali liselema kina Pullman Hotel uta komeni ya Gombe, libandaki pe lisuka ki malamu penza. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Nangambe ya Mouvement de Libération du Congo MLC, lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo, kuna bosengire koyeba te bankumu elongona ba kambi lingomba ya parti ya MLC, bazalaki na likitali nene uta GB kasi ntina na yango ezalaki penza nene tolanda. Lingomba ya Mouvement de Libération du Congo MLC ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo ezali kotambola bo esengeli engebana lokola mibeko mimi kokambaka yango mizali kosenga mokolo malobi moleki na GB uta komini ya Ngaliema. Bankumu ya lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba ba mandateur députés nationaux, députés provinciaux, sénateurs, ba conseillers communaux, ba sangana ki lokola moto moko pona kulanda na boke bibonso maloba maye mwana mboka Fidel Baba la Wandu papa Lopango amekaki na kopesa bango bosimba ete bokutani boye bozalaki na ntina mpenza mpoja kuyebisa na bango lolenge kani mambi matali maponami tompe processus electoral elekaki ne kolo Congo démocratique mokolo ya tukumi bale sans azom na mibale mobo moleki awa ne kolo Congo. Fidel Baba la Wandu na kombo ya Jean-Pierre Bemba Gombo atondolo ki makambo yango na bozindo mpenza mpeba na bansu ya MLC balanda kie na bokebi. Talantina, Nansuka ya Masolo, mwana mboka Yves Kitumba, abeta kilo kole pona koloba boye. Nyo alelo ya laki plus ya ba mandataire, ba ministre, ba député national, ba provincial, ba conseil communaux, pona kosala évaluation ya processus en cours, processus eko si la tina élection ya ba bourgmestre na ba maire. Alors, dans le mouvement de libération du Congo, il faut se projeter déjà dans les ressources qui sont apponomies. Alors, tant que ma apponomie est aussi là, nous avons une évaluation globale. Il y a une autre, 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 une
pour nous préparer l'élection au Egoya, processus au Egoya, cycle au Egoya, sima en 2028. Ya solo. Oye, salimi na katia mouvement de libération du Congo MLC. Et zare kola kisate lingomba ya Jean-Pierre Bemba Gombo. Et zare kotambola malamu penza. Mpe démocratie, mpe makambo manso. Ma zare kotambola alima. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Bande koya Commission nationale des droits de l'homme CNDH na bokuse. Bazrak na likita lyoko li nene na ndeku ya makita ya affaires étrangères ou ta commune ya Gombe. Lola Kinyamba elongo na Pauline Mboyo Bwanga. Bokuta nyabana mboka ya Commission nationale ya droits de l'homme mokolo moye ya mercredi 5 juin 2024 na salle ya conférence ya affaires étrangères. Bozalaki na litomba ya kotali sate, sima ya mobu na mobu pa na mboka baye bazalaka na momesano ya kokutana, pona kosombiti nya makanisi ya koluka koyeba lolenge nini, musala mwa bango na wa itali kolandela makoki mabato, mazali kotambola okati ekolo Congo démocratique. Pona yango boye bate, na nzela ya bokutani boye, mokambi ya komisyon lyoko lyoko, azoki maloba moko sima na moninga pona kotali sa makambo moto na moto azali kosala na kati ya komisyon ya ye, kolansama na maloba ya maître Didier Kimbumbu o azali bongo rapporteur ya CNDH. Yoka lokole. Bayi mboka bayi baete, eloko babengi yango Commission nationale des droits de l'homme, ezali komisyon oyo, ils allaient instituer na mobeko likonzi to bengango constitution. Ils allaient institution où ils allaient ko accompagner, ils allaient ko conseiller, ils allaient ko ça la plaidoyer auprès ya bakonzi, auprès ya bato. Na makambo etali droit de l'homme. Tous allaient lokola sesak, tous allaient lokola seni. Voilà. Na kati ya bato bayaki to bengaki mingi bato yo tusangalaka na bango. Dans l'union, quand on a mis la société civile, la ONG, tout bien à qui bango, tout bien à qui paye, bah qu'on dit à l'État, bah qu'on dit à ma pinga, ma militaire, bah qu'on dit paye à la police, bah qu'on dit paye à l'administration en boka, bah y a qui koyoka, ma campo et c'est là qui tout est mis à bango, parce que zali institution nationale, ils allient institution y a pas en boka mbappé. Et c'est ce que nous avons fait pour nous. Nous avons présenté une année de Moussala depuis que nous avons fait un peu de Moussala. Il fallait présenter un bilan de une année. Nous avons fait un peu de Moussala. Nous avons fait un peu de Bakambi ya masanga ndenge na ndenge bae bakolandela kamakoki mabato. Bakobaki bongo na koyanola na mululu mwango. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Abenga mina kombote Faustin Kudia Sala mwana mboka ona zraki na masolo elongo na biso yambo ya nzanga ya mokolo mwa lelo Claude Lola Kinyamba amekaki kosolo na ye kasi masolo mabangu mazraki mpenza na tina nini tolanda oyo Banque Centrale awuti kozwa na partir ya le 3 juin yako yebisa ba tu ya ba établissement de crédit na ba société financière ou ba banque ba biloko bebe o ba gérera mbongo que désormais ba terminaux de paiement électronique na bango ba terminaux de paiement électronique ezay o to kuta na ba ezay na ba station ya service so ko son ba carburant des fois au moins na mutaza na carte de crédit na ezay en dollars asombi lo ba carburant to ba 250 000 francs carte de crédit na yewa zala ngwa neza dollars soba le mofuta na 250 000 francs donc ezala kola station service a comme le kola kambiste parce yo zala dollars o kofuta na franc congolais faut convertir yo dollars na yo zala carte de crédit na franc congolais na to o ya lingi atuno ko tout tepo ezala automatique alors que mbongo na yo zala dollars c'est que banque na yo soko a accrédité compte na yo ke obenda ki mbongo na compte na na banque. Et ça, la banque a payé sur le rôle à l'achat, le sombi franc. Dans l'exemple, dès que y a carburant, le sombi carburant à 250 000. Il y a une carte de crédit à dollars. Station, le bilan, on a zoté, on a zoté dollars à 26 500.
c'est qu'on peut s'auto na yé o yali mais entre temps soko a sali conversion na terminal na yé de paiement électronique wana et alors la banque na yo place au bomba ka dollar a tekli yo ba franc oh au tekli yo ba franc na to na yé a côté de l'autre juste na 28 500 et alors ko sali perte ya 20 000 na dollar mo na 100 dollars toloba yango elo ko banque centrale a boy yango lobi na ba établissement de crédit a lobi ba terminal na bino de paiement na auto mona na ba supermarché na ba restaurant koza la carte de crédit lo futa na cash jika carte de crédit koti si a dollar bimisulo abino ba terminal wana to mingi za la carte na dollar to na ba devise abino bo tsa pe ba terminal ya franc congolais de façon à ce que mutu o lia sa la ba conversion eza la za na franc congolais na ye atemba la moko e futi mais si wana za important parce que nanga na plus exemple ezo protéger pe épargne ya mutu. Et puis ils ont interdit à ce que les restaurants, les supermarchés, les comme les cambistes, alors que les autorisations à la banque centrale dans le salaire. Pour avoir ça, la récupération de change dans beaucoup, il faut que la banque centrale ait un numéro d'agrément. Alors que les banques ont un agrément, ils ont un commerce en bon. Pour que les dollars soient en francs, ils ont converti les gens qui ont un cambiste, sans que la banque centrale ait un. Et puis, alors, comme ça, ils ont dit, la banque centrale, ils ont encouragé tout, à utiliser les francs congolais. Pour mingi soko tambo yuna ki sasa wa tona mboka na biso ba carte de crédit mingi za 40 dollars c'est le cas banque centrale lui ba terminal pay et paiement électronique comme a fait na franc c'est ba trouver ba comme ko sala ba ba compte na ba carte bancaire na bomona na franc congolais nantere bilili biye to kola ki sabino bande ko balandi to meki ko tala lo lenge ya izalela ya bane ya Kinshasa pe bande ko ya bikolo biso so bia Afrika tolanda. Nabikolo mosusu makambo ya mabe bato bazali kobundisa yango te koma na nsuka. Bazali koluka lolenge lobongi na bango kobika lokola bato na kati ya sosiete. Tozali awa nekolo Tanzanie. Ndenge bozali komona na nzela ya bilili, motuka oye baluki boye ememaki ba karton ya masanga. Kasi tala ndenge bandeko yekolo Tanzanie baye, batelemi bazali kotala yango na miso. Ata moto moko apusani te pona kopunza ba karton ya masanga oyo. Ezali ndakisa oyo koki kopesa mateya epa ya bana ya Kinshasa mingi penda na République démocratique du Congo. Mbaleleke tolakisa kibino ndenge nini bana ya Kinshasa bakendaki kopunza motuka oyo ezalaki na mapa na kati na tango yango ezwaki likama. Basuka kibobele wanate motuka mosusu ya Bralima oyo ekolaki likama na boulevard de 30 juin. Bana mboka ba yokila ki yango mawate, ba punza ki yango na misu ya bato banso. Makambo mosusu sale makana République démocratique du Congo, okondi matete bana ya mboka oyo ba sambelaka. Kasitra nekolo Tanzanie, motu ka ekwe na likama, ata moto moko apusani te, pona kopunza yango. Ete ya biso Na lobaki yango ni bandela ya sangu ya biso bande ko balandi mokolo mwalelo bane ya leopard ya Congo démocratique bakondongwa na bongo na masano ya moto pelongo da bande ko ya Lion de la Teranga yekolo Senegal na Tarantina Cameroun na biso kitaki na balabala mpo ya kozwa makanisi ya bane ya Kinshasa na tina ya masano yango polono mboyo bwanga sungi biso na lusungi ya Claude Lola Kinyamba. Mokolomo ya jeudi 6 juin 2024 na ngonga ya 20h boye bate babeti ndembo ya lisanga ya leopard ekolo Congo démocratique bakoye ba wana na kondongbana na baninga na bango ba Lion de la Teranga ekolo Senegal na libanda masano ya Abdoulaye Wade kolansama na masano ya éliminatoire ya Coupe du Monde 2026 na ngambo ya zone Afrique na boye tokobaki na kosola na boko bana mboka yango ba makondi Kinshasa pona koyeba makanisi mabango mazali boni pona lisano liye ya RDC pe Senegal. Yokandenge babeta kilokole. Ataki Congolais sportif. Parce que mokoza no Congolais mais webino makamba bale malamuti. Bale normalement bale zara na toi résultat papa. Pour gagner ko sala nil to pe ko pula. Mais biso lokola na kata mboka na biso. C'est que nous demanderons peut-être na ba athlète na biso. Ba mouye mayo bala na consigne ya entraîneur parce que bazo beta na oui, il y a déjà un titre dans ma boucle au Sénégal, où tu vois la tradition que nous avons la Coupe du Monde, donc la Coupe d'Afrique qui peut avoir un titre. Les équipes ont négligé. Donc, nous avons au sérieux, nous avons mouillé maillot, nous avons fait plaisir, nous avons pu soutenir Bango.
Et puis ministre fois à la paix moto a yebi makasi makambu ya sport. Kasi ministre ba tout ko tia sikolo na gouvernement ya soumino a je crois Didier Boudimba outi na hydrocarbure. Na ebité ba compétence passé na na sport so ezandeni nde inquiétude na ngezaka na côté wana parce que moto ba pesi sport sikolo azan connu na mission opinion congolaise te ko kwa moto alinga makambu ya sport o ya ko ma sport likolo. To bandité mokolo moyo ya jeudi 6 juin 2024 Babeti ndembo ya lisanga ya lopa, bako sala manso, pona kopesa, esengo na bana baso, ekolo Congo Démocratique, bisika biso, bazwami. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko suki sa sango ya bisho ya lelo na lokasa ya sango ya esengo, tolanda. Sanza ya motoba, mokolo ya motoba, tope le 6 juin ya mobu na mobu, Ezra kamokolo ya esengo, mokolo ya kukumi sanzambe, pambate na mokolo yango, mwana mboka Jean Calvin Bwesso abotamaki na sena moi. Mokambi avenir du Grand Congo, ey e oreille ya peuple, parti ultra-kabiliste, Jean Calvin Bwesso abotama le 6 juin ya mobu songolo. Mokolo malelo, mokambi ya ajeko abakisi mobu moko na bomo inaye. Talantina zongi siro kumwe pa ya baboti, nandenge babati la kie kobanda bolenge, azongi si matondi pa ya namolonga nina ye, pe ya pesi melesi pa ya nankolo, pona manso asala na bomo ina ye. Nantina yango, bapande sango banso ya Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa, elongo na bandeko, baninga pe ba ye bani, banso lokola motomoko batombeli na yo, Jean Calvin Bwesso Mbotama Elamu. Joyeux anniversaire. Awande to sukisi sango ya biso ya mokolo malelo bande kobalandi ya Canal Congo Television matonde mingi na bino banso bozakili baku ya kolanda biso mokolo malelo matonde pe na mwana mboka George Libenge Babuli matonde na mwana mboka Christian Bandro pe Fabrice Ngudi Kanzenza. Beba sunga kibiso na sima ya kamera na regie finale pe na ngambe ya montage na nkombo ya bango banso na tombe na bino penza botere bolamu bomanaka ya Canal Congo Television kimia boboto pe bondeko o mabota mabino.